Joe Biden asakoli eteni ya yambo ya etumbu ya nkita na Russie mokolo molandi motindo ya Vladimir Poutine na mampinga ma ekolo maye na kokota na Ukraine. Etumbu yango etali baye bazali likolo na Russie mpe ekopekisa kosambitini na misolo mya West. UCAID ibandi misala mibengami Tujenge miye mikosunga kosukisa mai mamemaka bitumba na est ya RDC, bokoti ya bilenge na masanga ya basimba minduki mpe kopunza makoki ya masanga. Ekozala nde na Beni na Nord Kivu mpe na Mambasa na Ituri. Centrafrique efungoli bolukiluki nsima na bokangami ya basoda banei ya France, Italie, Roumanie mpe Bulgarie ya misala mya ONU MINUSCA baye bafundami na koluka koboma president Faustin Archange Touadéra. MSF esengi na ONU kosala ete ekoka kokomisa lisungi lisengeli na masanga ma bato bazali na mpasi na monyele ya RDC. OMS elobi yango na mobemboli ya lipinga lya ONU likambami na motambwisi ya misala mya kimia Jean-Pierre Delacroix na Est.